Guy Maria azalaki un peu malade. Je pense que babiloko bato baoloba bakotuna yango bien auprès ya famille na ye. Famille nde koyeba eloko nini abandaki kosouffrir na yango. Mwasi na ye ti ememi na liwa. Mais kotanga ke Muyombe gauche groupe na ye bato akufaka ndenge wana te. Muyombe gauche te atambolaka na bato wana mpo baba tata mibimba. Se akomi na etat nini ti atindika mama na bongo. Mais moi je ne pense pas que atindikaki na ndenge mabe. Ozo comprendre? Mais deuxième hypothèse eza nini? Ah, kokaba wana nde ya niveau ba caméra ke bamona mbongo en tout cas mais ngai aider mutu. Aider mutu non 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 non. Et en plus na tuni na église ya église ya pasteur Kabondo Alesa. Ya na ba mère mo ba wana ebele déjà ba basofaka na bango pe. Na libanda wana na ba flambeau wana. Mère wana moto apondu wana awutaki wapi po tia kota na kati. Ça le problème. Pasteur Kabondo Alesa aza moto oyo ntango batelemaka na chair ezalaka su bango te, ezalaka esprit ya Nzambe ekoti mpona kotransmettre biso message. Toyebi te esprit nini oyo ekotaki kati na ye mpona asala appel na mama wana mpo abenga ye atuna ye olingi napesa yo combien. Kisi Nzora aza moto oyo asambi trop mpona Koffi Olomide na mabe na malamu. Soki lelo Koffi akomema ye poto eza ba récompense ya fuye mosala oyo asala mpona Koffi Olomide. Réaction ya ba combattant, biso toyebi ndenge ba combattant basala ba réaction na bango par rapport à ba concert ebele oyo ezala pe annulé na par rapport à concert oyo ya Fally Ipupa ya Bercy ndenge ebetama pe. Donc si Fally Ipupa azwaki ba mise en garde et ba moyen nyonso concert ebetama, pourquoi pas Koffi Olomide akozwa yango? Te, ba photo ebima na tomona ye ba photo te, mais vérité ebimi nde sikoyo. Fallait abimisa yango bien avant, avant mariage. Donc babali moninga nga misa biloko wana, et ce sont des futilités. Eza futilité, moninga sa bali abali. Aza reconnu na officier l'État. Aza reconnu pa Nzambe. Zo comprendre? Moyo obaki mobali yango aza mokusi ba guna te, mais tika moto amoni ba guna ya zwa ye. Ai wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Info Perso ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka social pe lisolo oyo moto na moto asalaka, asalaka pe abundanaka. Awa nde epai balobelaka pe promotion ya ba artiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko ya propre, otali beauté ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwana mama soki olingi buzz awa te. Amiral Chamala mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata pe mama, lelo akosala lelango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ti na mira ba voisin. Culture d'excellence au rendez-vous, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir de partout, ça dépend laquelle vous nous captez en ce net moment. Bienvenue dans votre émission Info Perso, comme je vous l'annonce souvent, cette émission est là, socio-culturelle, qui est là pour parler des artistes et musiciens en général, les artistes et comédiens. Mesdames et messieurs, dans cette émission, vraiment, j'ai encore le réel plaisir de recevoir ce monsieur. C'est un parmi des confrères que moi, je le reste beaucoup au Bossé-Pelani, de partout sur Congo Victoria, parce que c'est un monsieur très, très intelligent au nom de Christian Sikou. Anti-choc, ça fait un temps, Mikolo, bon, non, mon inde, pas ça qui n'a pas de problème, moi, santé dérangée, mais ils ont déjà des retours avec force. Donc, restez connectés, on va essayer de parler avec lui par rapport à la mort de notre artiste Guy Mario Oyotoyebi de partout. Et voilà qu'au sein des groupes, il y a artiste Nabiso Muyembe Gauche, Château de Sikabiso, c'est matin à 4 heures. Et on va parler aussi par rapport à la conférence de presse de l'artiste Koffi Olomide, par rapport aussi à Rémi Oyo Circari, par rapport Koffi Olomide a Kobeta concert, mais Koffi, il a bel et bien précisé, il a confirmé dans la conférence de presse que concert et bien et bien produit dans la même date, dans la même salle. Donc voilà. Merci à notre équipe qui travaille toujours, toujours au four et au moulin. Merci à vous, Guy Solo, l'excellence qui travaille toujours. Merci à vous, elle est prof, Moïse, à vous contrôler vraiment la machine à montage. Mes condoléances à vous. Je m'y Ibele, le gros bébé de la presse, la fille qui dérange, je suis de cœur avec vous. Donc, je m'en peut-être Cernae, propre petite Cernae. Donc, aza na moi reporter pendant moi 2 semaines par rapport à Solo la maman matanga a kolela l'équipe pena ya makila. Donc, merci beaucoup pour contacter par rapport à soutien des alakara. Donc, je suis là avec Christian Sikou. Mesdames et messieurs, laissez-moi remercier quelques partenaires qui me soutiennent vraiment de partout. Là, je dis merci à vous, Benny Yoka, hein, les seules agences auto Zedia, sont ça la achat et voiture. na Dubaï, na Canada, contactez ce monsieur Beni Yoka, contactez ka Amiral Chamala, nga na kopesa ba ba, ba coordonnées pour nous contacter agence ya Auto Zedia oyo ezo représenté par ce monsieur Beni Yoka. Merci à vous Ronsa Massa, ma partenaire officiel de cette émission. Là je vois bon séjour à vous à Kinshasa, mon vieux Odilon Mampouya, avec Kitida Mabele dans Bakalater toko kutana. Merci à vous les seuls et uniques opérateur économique moko oyo totikali na Afrique centrale, mon vieux Chico Mabele Mame Apocalypse Bella. Bientôt retour à Kinshasa. Qui sont là, ils font la biso. On va essayer de parler avec ce monsieur Christian Sikou pendant quelques minutes. Là, je dis bonjour Anti-Choc. Bonjour Amiral Chamala. Un d'abord, on peut savoir sincère condoléances à la famille biologique Mobimba. Et à Jemima, en tout cas, on est de cœur ensemble avec vous, tous les ensemble. Hein. Zalaka, on a courage, donc, te rendre la gloire à Dieu, quoi. Voilà, merci beaucoup. C'est lui Anti-Choc. Oh, bon, c'est Pelarane, Azalara Maëli. Christian Chikou, bah, tous les micros sont mon ante. D'abord, bonne santé, on a vu quoi, avec moi malade, mais, bah, bah, encore, pe, oh, bah, Luka, quoi, M, sous, pe, moi qui sais, quoi, ya, peut-être, ah, j'ai, quoi, ya. Santé, ndenge tolobaka, lege, yondo, mbenge, amuye, télé, pété, pété, djino, kabine, tout, ya, na, bah, très bien. Santé, ningana, ki, ndinga, ezalaka, zalaka, mais siko, ça va par la grâce de Dieu. Donc, malaria, rande, salaka, salaka, biso, na ndenge, bah, kin. Et betenga, maman, chicote. Maintenant, long moment, mais siko, ça va, à bonne forme, lege, mbenge, yondo, amuye, télé, pété, pété, djino, kabine, tout, ya, na, bah, très bien. Toujours. Anti-choc, tous à mon droit au but, tout aux sango ya liwa, encore, y a pas si tout ça, côté artiste et comédien, et ils ont continué toujours, ils ont perdre artiste en Mboka Nabiso. On vient de perdre cet artiste Guy Mario, ouais, voilà, au sein du groupe, il y a artiste et moyen gauche, un mot par rapport à Guy Mario. Ah, en tout cas, ça a passé Mawa. Ma grande surprise, na kata groupe, na mona qui vient na Chaka Congo, a sali communiqué wana, il y a décès, il y a notre pasteur Guy Mario, paix à son âme. Bon, déjà, tout le monde a eu déjà que santé bandait ko déranger. Ba mekai ko ko bunda bunda, tout le monde qui les boss abeda choix ya qui à côté makambango mais soki nzambe ye moko alingi azwa moto na ye, moko alingaka azwa moto na ye, donc l'homme propos de dispose, nzambe asepela benga ye, akende opema na kimia, eza nzala na biso nyonso tout, mais entre temps, ba famille, ba artiste et comédien, bayeba déjà pe ke ndeko na bango moko comédien oyo a évolué na groupe ya Muyombe gauche, atu kotika biso lelo na ba 4 heures. Donc mes sincères condoléances na famille na ye, quoi. Voilà, mes sincères condoléances, mesdames et messieurs, à la famille biologique de cet artiste Guy Mario et na groupe cher ya Muyombe gauche. Anti-choc, tous à la vraiment moi, Claire Nayo. On a eu des informations, puis on a remarqué, bah, artiste ya Muyombe gauche, bah, kufa na malade, il y a déjà ya boye, ko kondaka, ko mona na niveau ya ba corps boye, après, eh ben, kufa. Est-ce que ils a peut-être né to zoyo kaka babi Muyombe gauche, ye moko, eza ba ja ba groupe, parce que, oh, ils a deuxième fois, artiste a kufa na malade, il y a déjà, il y a Guy Mario, tout ce kabiso. Bon, omoni, tant to lobaka makambo, à chaque fois to lobaka makambo, ba loba ki ba sala ki témoin za raté. Omoni, pas si tant yaka na nzoto ya moto, et tout n'a raté que pesanga accès na kota, pas si yaka. Puisque net oza boye. Banzela to tambola biso moto yebi yango. Tokoza na lisanga ndenge ba ono za lisanga Muyombe gauche. Mais munda muta zonga na nzela na ye. Sans prendre. La vie privée. Et en plus, il y a toujours na sima ya liwa ba rumeur, ba spéculation bima kaka. Guy Mario azalaki un peu malade. Je pense que ba biloko bato ba oloba, ba ko tuna ngo bien auprès ya famille na ye. Famille ne koyeba eloko nini na bande ko souffrir na ngo. Ata mwasi na ye. Ti ememi na liwa. Mais kotanga ke Muyombe gauche groupe na ye bato akufaka ndenge wana te, Muyombe gauche te atambolaka na bato wana. Po ba tata mibimba. Ba mikolo, moto aza responsable na banzela na tambolaka. Ozo comprendre? Donc en plus de ça, maladie tongo yaka na nzoto, esengaka permission te. Esengaka permission te. Yo yebi tozali na bien, mais subitement nga asala ba crise moko boye, oyo ke, question na expliquer biloko wana na TV, bato bakokamwa, so naza en vie. Nga na passé na ba comment. Ozo comprendre? Mais Nzambe aza bolingo ti na vandi sous boye. Donc eza ba réalité ya nzoto. Nzoto ebelaka à un certain moment et pe bonga à un certain moment. Soki Nzambe asepeli, abengo na mboka na ye, okende kaka. Donc tout cas soit spéculation là comme Muyombe gauche te za liwa. Un d'abord liwa pe Nzambe ezalaka. Toluka nano makambo te babuke mystère mo be Muyombe gauche soko nini te. D'abord un eza liwa. Nzambe apesaka, Nzambe azwakaka. Voilà, Christian Sikou reste toujours là aux côtés des artistes et musiciens. Quand on, plutôt des artistes et comédiens, Ekomi kolanda na en, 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 répétition, si moi je peux appeler, eh, tout, tout le monde, eh, maman na biso Chako Atokende, eh, papa na biso Kadiombo, eh, toyeli su na Gimaro. Les artistes et comédiens nde bakokendaka boye. Esalo ndenge nini ndenge bango bakomi kotambola mabe te, anti-choc? Bon, oyebi ndenge nalobela omo bato embre bato mingi, mais ndenge nefo naloba ngo, oyebi ke tokomi oremarquer bato bakokufa mingi mpo tookola. Est ce okokomprendre yango? Sens nini? Jamais omona mwana mwa 10 ans soki naki matanga mwa camarade nanga asalaka boye, naki matanga biso mpo tookola yango, tomoni bato bakokufa mingi. Ozo comprendre? Oyo ba 10 ans bakufa mingi nde bakufaka pe ebele. Te, yango na biso mpo tokola yango, tomona bato bakokufa mingi. Falaki bato bakufaka mingi mpo bamisu babotamaka mpe mingi. Baartiste comédien, yo moni kaka baartiste comédien bakokufa. Yoyebi combien de baartiste peut-être bakokufa? Yoyebi combien de baartiste bascripteur bakokufa oyo bakombo oyebani te? Bakombo oyebani. Kola baartiste comédien bayebani, balekaka trop na média, yango tomonaka bakokufa ebele. Entre temps, il y a des sportifs bakokufa. Oyebi combien de joueurs ya deuxième division, première division bakokufa? Ozo comprendre? Donc liwa eza na bastand nyonso. To baartiste comédien baza bato oyo vie na bango eza tellement étalé na bato nyonso, tout raison pour laquelle yango moni tomonaka, ah, baartiste comédien bakokufa mingi, baartiste comédien bakokufa mingi te. Na baartiste peut-être mpe bakufaka trop, bascripteur mpe badayaka. Ozo comprendre? Donc cela veut dire liwa eza apporté à tout le monde. Soki oyo obetela okokoko wana, ntango oboya te. Mama Shako akendaki, ndimi te, mama Shako nde akendaki hôpital wana, ayebi te akokende okufa. Papa na biso Kadiombo azalaki na idée ya kokufa te. Ozo comprendre? Soki akotaki politique oyo ecréer mwa azali na idée ya kokufa te. Motu kutu kolobaka espoir esilaki ye, pasteur Gimar, epo suite akobela ata molai esisaka espoir. Ngai na topasi na bamoma wana, nayebi ndenge ezalaka. Soki obeli ta molai, kisi eleki mingi, motu ye moko asenga ntango akufa na ye. Ozo comprendre? Donc c'est un peu ça. Donc bato baloba te ke liwa baartiste comme te, na bajoueur mpe bakufaka. Bajoueur ya première division, deuxième division bakufaka, bajudoka bakufaka, bacatcheur bakokufa. Loka vie na bango toyebaka te, toyebika baartiste eyebima normal. C'est un peu ça. Voilà, mesdames et messieurs, c'est lui, Anti-Choc Christian Sikou. Donc liwa eza nango Nzambe moto apermettaka. Si moto akufi, totikaka kopenser ke o groupe Moyembe gauche, c'est quoi. Nzambe ayebi pourquoi apermettre azwa molimo ya artiste wana. Christian Sikou, avant de chuter na dossier ya Guimaro, quel conseil to message ko lancer na famille biologique ya Guimaro, na famille artistique? En tout cas, comme message ya kofortifier famille, ezalaka ke famille bozala toujours soudé. Moni liwa eza mpasi mingi, liwa eyaka na esengo te, etikaka kaka mpasi na mitema. Je pense que pasteur atiki bana, atiki famille, atiki mwasi, tout consort na bandeko oyo boza famille artiste, famille artistique, pardon, ya pasteur Gima, ya bozala toujours soudé. Obsèque ya ndeko na biso eleka bien. Faut toujours kosunga famille na baconseil. Bana oyo batikali, nayebi te, président Moyombe gauche, faut oluka solution mpona bana, puisque le seul moto andozwa soin ya bana wana, ye moko aza so te. Yo ozali lokola papa na kati ya ndako, président Moyombe gauche. Tala ndenge pasteur Gima oyo atiki bana mike mike, bana bazotanga. Nsima ya baparent etikalaka mwa difficulté ya bana. En tout cas, kotoyala bomekano mo moke kolandela mpona famille. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Restons toujours connectés sur Congo Victoria. Nous sommes là toujours avec ce monsieur Christian Sikou, Anti-Choc. Christian Sikou. Yo ozoluka combien? Loba, ozoluka combien? Okokoloba te, loba, ozoluka combien? Sunganga, loba, ozoluka combien? 200 $ moke yo. Il y a une vidéo qui circule sur les réseaux sociaux. Notre pasteur Walesa, amonaki maman azoteka pondu, akoti une église, atuni: ozoteka pondu boye, bakoyeda na combien mpo otika mosala oyo? Pesa yango nyonso okopesa. Abi apesi 200 $. Na tomona vidéo wana, pasteur pena atindiki ye abi pourquoi tosenga 200 $, 200 $ eza moke. Un mot par rapport à komona vidéo wana, réaction ya pasteur Kabondo Walesa. Est ce que soki oaider motu, okoki kotia pena caméra, bamondo ozopesa ye dollar to Bible elobaka opesi na gauche, droite eyeba te? Est ce que tu as eu le temps kotala vidéo pasteur Walesa atindikaki mwana mwasi wana mpona bisi apesa ye mbongo, yasengi 200 $, abi 200 $ eza moke? Bon, amiral Chamala, dans la deux hypothèses. Je ne peux pas directement recondamner pasteur par rapport à la séquence ya vidéo bato bakati. Moi, je préfère mieux bato bame kolanda na culte wana mobimba, ezalaki na circonstance nini pasteur abengaki mama wana oyo azoteka bapondu na ye ti akóma na cher. Ezalaki na circonstance nini pasteur aloba loba napesa nini ti koma pasteur atindika ye? Ngai ngosala analyse bongo. Bon, première hypothèse, le pasteur Kabondo Alesa aza moto oyo ntango batelemaka na chaire, ezalaka su bango te, ezalaka esprit ya Nzambe ekoti mpona kotransmettre biso message. Toyebi te esprit nini oyo ekota kati na ye mpona asala appel na mama wana, mpo abenga ye, atuna ye: olingi napesa o combien? Ke mama wana azoyoka, oyebi biloso yaka somo, basalela o nini, okoka koloba te. Ezalaka nango mpe omona so opesi montant te, mona moto so te, pesaka nyonso olingi, mais bato mosusu na besoin détail. Combien atili? Réaction wana, mouvement wana, otia loboko, esali bato mpasi. Oui, esali bato ebele mpasi. Talaki yango? Natali video wana. Nayebi te soki Gisolo avec Moïse le professeur bako illustrer biso cette vidéo pour kekende de père na otozoloba. Natali vidéo wana, même nga moko esekisa ngai. Mais sikoyo nameki kobenda mo analyse: ezalaki na circonstance nini oyo pasteur Kabondo esaki kotitoye mama wana ke napesa yo combien? Ozo comprendre, napesa yo combien de fois? Oyeba leso pasteur déjà azalaki mpo so onction ya nzoto ekoti. Onction bongo anti-choc vraiment. Wana wana ezaka bahypothèse, wana eza bahypothèse, wana eza première hypothèse. Faut tokende na analyse ya vidéo mobimba: pasteur akoma na eta nini ti atindika mama na bongo? Mais moi, je ne pense pas que atindikaki na ndenge mabe, ozo comprendre. Mais deuxième hypothèse eza nini? Kokaba wana nde ya niveau bacaméra ke bamona mbongo. En tout cas, me ngai Aider mutu. Aider mutu, non, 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 non. Et en plus, natuni na église ya église ya pasteur Kabondo Alesa, eya na bamare mo wana ebele déjà basofaka na bango mpe. Na libanda wana, na baflambeau wana. Mare wana, moto apondu wana awutaki wapi mpo tia kota na kati? Ça le problème. Eza mpe hypothèse nga mpe na otuna, ozo comprendre. Pourquoi il fallait kaka kosunga kaka mare wana oteka pondu azoleka? Ozo comprendre. Bon, misusu mpe ezalaka baappellation ya Nzambe, Nzambe akoti kati na benga moto wana balabala, on ne sait pas. Yango mona osengala bato nyonso to, avant de critiquer, avant de faire une analyse plutôt, faut kotala contenu ya vidéo mobimba. À partir koyeba contenu ya vidéo nde tokocomprendre est ce que le pasteur asalaki malamu bien asalaki mabe. Wana ezalaka bahypothèse nga nasali yango wana. Voilà, mesdames et messieurs, voilà, c'était Christian Sikou. Vraiment, c'est vraiment important aussi de prendre pendant quelques minutes de parler par rapport à cette situation vidéo est dérangée. Bana Nzambe ebele, bamoni pasteur Kabondo c'est le coup aza méchant, aza brutal. Tant Nzambe abe topesa na gauche pour droite c'est batté. Mais tant le tout le monde basala Nzambe a saligner vidéo, a saligner caméra et ça l'a vraiment bien été. Donc, Christian Sikou, restons toujours là. On a fermé le parenthèse des pasteurs Kabondo ça. Kofi Olomide, conférence de presse. Tomoni na poto bakombata, tomoni Bokechu premier alali na mabele akobeta loboko na se. Kofi Olomide, concert eza te, mais Kofi asali conférence de presse, a confirmé bato concert eza, même date, même jour. Un mot par rapport réaction à Bokechu, toujours Kofi Olomide, conférence de presse. Bon, déjà, réaction ya bacombattant, biso toyebi ndenge bacombattant basala baréaction na bango par rapport à baconcert ebele oyo ezala mpe annulé, na par rapport à concert oyo ya Fally Ipupa ya Bercy ndenge ebetama mpe. Donc si Fally Ipupa azwaki bamise en garde ya bamoyen nyonso, concert ebetama, pourquoi pas Kofi Olomide akozwa yango? Déjà, c'est une grande concert oyo eza déjà bien établi na calendrier ya salle ya Arena oyo eza déjà Kofi Olomide abeta. Bon, nayebi te par rapport ya ve na biso Boketu, mpo Boketu ma ve na ngai, ve na ngai tokotaka vraiment na ndenge ya pante par rapport ya baide na bango, ndenge bakombata, bakombataka makambo na bango. Bon, bakozala raison, mais par rapport mpe ya Kofi Olomide, po verambo avrai yaya, tiabi ke concert ezala, ekezala eza maintenu. Mpo soki okoti na calendrier wana, obetima na site internet, omona ke concert eza. Bacombattant, nayebi te soki Faye Tshisekedi akende, Martin Fayulu aya, kicombattant esila. Asa nini? Kasi na oyo bacombattant te, nayebi te soki Tshisekedi akende, Martin Fayulu aya, kicombattant esila. Biso Martin Fayulu aleki, toyebi te président nini tokozwa mpo bacombattant batika makambo oyo. Mpo ezalaki Kabila, bacombattant tondimi. Tshisekedi aye, baocontinue kaka. Donc toyebi te sikoyo président nini. Yezu fo kita, batika makambo yango. Donc Koffi Olomide, ndule ezali biso oyo tosala, toala monde ya culture, fo tolinga bandula ebeta mpo tozwaka baactualité. Sa bandula wana, tozwa actualité te. Kote mpe na ngambo bayi politique, bacombattant na biso baka na poto, badiaspora, défense na bango mpe komba na bango ezalaka mabe te, mais bameka mwa moke komoderniser. Banduliste basali boye trop, bamisi basouffrir mingi. Batika te, bandula ezongazonga, epesa ata makambo. Conférence de presse Koffi Olomide, comme il s'est passé. Conférence de presse à Koffi Olomide, c'était très bien passé. Et moi, je pense que Koffi Olomide azalaki clair na bapropos na ye oyo bandeko bajournaliste, chroniqueur batunaki ye et par rapport ya pardon oyo asengaki na dossier ya Mama Olive, par rapport ya Des sujets, pardon, na concert ya New Arena. Par rapport à concert New Arena, puisque bainternaute bapanzaki, basalaki ya na groupe mwa bato basalaki mwa propagande mabe ke concert eza annulé. Voilà. Mais ok, ye moko na calendrier, concert eza bel et bien toujours maintenu na mois de novembre. Concert ebetama, il fallait alobela bato pour comprendre, puisque communication ekende mwa bien te, tu vois. Donc moi, je pense que Koffi Olomide, c'est un grand artiste, hein. Bientôt là, album Légende ebima, toyoka yango, topesa ye chance. Bacombattant toyeba dérange ndula, Fally, Fally abetaka bi abetaka te. Mo teke esala mwa bien, mwa cote mo emata, bexe esala mwa bien par rapport à musique congolaise nde mpo Koffi soko abeti, esalaka, esala bien. En tout cas, restons toujours là. Quand Koffi Olomide, il a parlé des problèmes, parti au Seigneur, pardon, tout rappeler à Batpon, tout sur la bien. Il avait parlé, notre ex-président, oyo azalaki na mwasi na ye ya kala, mama Olive Lembe. Lelo oyo tokomi na président na biso ya sika oyo aza na mama Denise. Bato batransforme nde baloba ya Koffi, ebimi lokola Koffi asous-estime mama Olive. Or ke ezalaki bongo te. Selon Koffi nde alobaki, abaki ezalaki erreur ya monoko, lapsus. Tu peux dire quoi par rapport à Koffi ntango azongi, asali émission mpo asenga pardon? Bato babi songe ya mbeli akomi songe ya plastique. Donc voilà. Amiral Chamala, moni lapsus, bato babetaka nango boloko. Lapsus, bato babetaka nango boloko. Donc erreur de langage, beaucoup de gens bakendaka nango prison. Koffi Olomide, quand il était passé à l'émission de Bosolo, de Bosolo na politique, pardon, azalaki clair: ex mwasi ya président. Quand tu dis ex, une femme mariée, yo komi se ex de ce que oza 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 wana wana. Est ce que ezalaki lingala nde na kati te? Lingala nde ezalaki mpasi mpo na Koffi nde alobaki yango to c'est quoi? Lingala ezalaki mpasi ke na lingala wana mpe kokokangela oyo yango. Yango moni Bible elobi avant oloba, po tourner langage na yo sept fois, mpo monoko abetisa tofimbo. Mpona yo, Christian, Koffi akoloba ndenge nini parti na idée na oyo azalaki nango place wana? Déjà, Koffi Olomide, place wana alobaki, c'est une infraction. Yo ozobenga mwasi oyo aza femme légitime, obengi ex. So ilakisa so, ilakisa so attestation de divorce. Yo obimisango wapi? Obimisango wapi? Ezalaki erreur. Miko réfléchir, akoloba ndeti ndenge. Mais falobaka, faloba boye, faloba boye: mama Olive, mwasi ya ex président. C'est simple. Non, ex nde président, mais pas ex femme président. Te, pas ex femme président, non, non, non. Wana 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 lobi mabe. Yango abaki eza erreur ya langage. Ce n'est que normal, faut aleka seka, puisque wana c'est une infraction. Mama Olive ako poursuivre, bakokanga ye, bakokanga ye. Ok, mabe toyokaki. Donc bato bamona teke Koffi asengi pardon, aza yuma te, aza yuma te. Langage kaka oyo nde moni tolekaka batelevizio oyo moka nde tolekaka, tolobaka oyo na erreur boye, okomi na boloko. Bayebi soki omoni eloko olobaki, tala bapeine yango boye boye boye. Biso mpe na video mpe na boye. Donc faut faire très attention na langage, faut réfléchir ebele avant oloba likambo. Donc nga namoni nanga mabe te soki Koffi Olomide asengi pardon, ke ekomi se yuma te. Azaka Koffi Olomide, il fallaka asala bongo, puisque ezalaki lokola ye moko areconnaître ke eza erreur, libakui ya maloba, asengi pardon, c'est pas un problème. Merci beaucoup, Christian Sikou. Christian Sikou, Koffi Olomide, il a parlé par rapport à New Arena. Tozalaka wana, azomema Kisi Njora na Paris mpona concert ya mo. Par rapport Koffi Olomide, Kisi Njora asali baémission, akolela émotion banda banda makambo bandule nano akenda poto te. Mais Koffi Olomide azo mérite omema Kisi Nzora na poto mpo Kisi Nzora a fait trop pour Koffi Olomide. Ozo comprendre? Et en plus Kisi Nzora kaka na famille na ye basali mingi mpo na ye babia hein? Bas, oyo mosusu nani eh, Sandra Lina babote bango nyonso tuka baleka na, na, na quartier latin. Ozo comprendre? Et en plus Koffi Olomide ndenge ezala na pardon Kisi Nzora aza moto oyo asambi trop mpo na Koffi Olomide na mabe na malamu. Soki lelo Koffi akomema ye poto, eza ba récompense ya fuye mosala oyo asala mpo na Koffi Olomide. Ozo comprendre? Faut mpe akende mpe poto mpo basambi soki Nzoka to makambo ya poto oyo basankara bakenda, bamosaka bakenda, bato ebele baokendekende vie na so Nzora akendaka kaka te. Moi je dis Koffi Olomide en tout cas déjà ba merci d'avance, faut memela biso vie Nzora mpo bato mpe alingi okritike trop ana na bakara na ye mais poto kaka nde poto kaka lokola déjà mpo passeport Kisi Nzoka ngai namona yango déjà na ndenge mpe ezwa mbata visa, mais mai esala c'est bon, esala bien. Restons toujours là à côté des artistes et musiciens, chose grave, oyo sala bato pasi komona frère na yo Sankara Dekuta, lelo toyebi Fergo la prochaine dynastie, toyebi intervention ya Papi Kakolo ya na kati, akoyemba nzembo na kati ya dynastie. Mais on comprend pas Sankara Dekuta aleka na ba émission, azo sous-estimer dynastie, azo loba eza union sacrée ya bato oyo baza ba artiste ya basila. Mais sinon tokomona Kakol aza na kati ya projet wana. Est-ce que ça ko créer des autres maisons mère te Kakol a mosala ba émission azo répondre Sankara na télé aussi to baza même ndako famille moko? Comment fait-il Sankara osala émission abuka dynastie andi ba musicien nyonso baza na kati ba produit fili batuni mais Sankara na bino net yo ozalaki na mobali Karine, ozali na mobali, mobali azalaki ya yo soit disant mpo moto amonaka te bavérité ebimi mpo bafoto pene ebimi pene. Te, bafoto ebima na tomona ye bafoto wana te, mais vérité ebimi nde sikoyo. Fallait abimisa yango bien avant avant mariage. Lokola babali moninga nga misa biloko wana, ce sont des futilités, eza futilité. Moninga sa abali abali, Aza reconnu na officier l'état, aza reconnu mpa Nzambe. Comprendre moyo obaki mobali yango aza mokusi baguna yo te, mais tika moto amoni baguna ye azwa ye. Ozo comprendre? Ta bakarine aza ndeko na ngai nalingaki mingi, mais bana baretard ya makambo mosusu ya vie. Bana baretard makambo na vie. Soko mosala choix oponaka mibali, osutuka 50 ans obalaka te. Là moi c'est vrai. Ozo comprendre? De soki ozela mobali oyo Nzambe akotindela oyo ya ange, okozwa ye te. Grâce Tembo loko aza na vision, asepela bala na ye, abala na ye, ya problème te. Abanda okritike kaka nde azokritike Grâce Tembo mpe baokende bakobota bana mibale, mibala mpe ezokende, mais entre te yotikalika bongo moninga sabali. Ozo comprendre? Akoti na archive, bavideo ezali banini ezali abali. Tokoperdre batemps na biso te mpo Karine azoloba makambo ya nini. Non, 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 mobali azalaki ya yo, esimbi te, yo néglige moto mosusu asepeli azwa na ye babala na mabe eza wapi? Restant toujours là, on a suivi une émission Les Ketchou, Ayambi, Yvette Kalombo, Yvette Kalombo, master intime ya Karine, oyo po j'espère. Ye liso ekosala émission, elle a parlé Karine mpe kutu abima na mobali na ye na Dubai, abomba yango, mais alobi yango parce que trop c'est trop. Karine akomi utiliser bango, c'est comme si Karine asepelaki te na nde bakendaki fête ya Grâce Temo. Un mot par rapport ya Grâce ya Yvette Kalombo nde alobi encore na temps oyo ke Karine mpe abima lisusu na mobali na ye, donc basecret kobima na mibali ekomi obimaka après avoir mariage ya Grâce Temo. Ye na émission Yvette na Karine rando epeli. Omoi atake quelque part ezalanga baventure. Tala sikoyo Yvette akoki mpe kokanga motema te, aya kobimisa vérité ke Karine Mokonzi abima. Esalaki epasi ya réaction ya Karine. Ocomprendre? Esali epasi. Pourquoi? Moninga bali sepela, mais ye mpe aya kobimisa vérité oyo Karine Mokonzi abimai na mobali na ye à partir kuna ya Dubai. Allez-y comprendre monde wana, clique wana ezalaki clique moko bien te. Sikoyo lokola moninga moko alongwe na monde na bango, lokola alongwe na monde na bango, faut bapeti baplan. Oso comprendre? Faut apete baplan. Tala, omoni ete ozalaka boye ko libala eza institution divine. Faut abala yo eza jete bakarine bana bapoto mibali baoluka basi ebele obala mpo ani ya bali te. Ozo comprendre? Ah, donc lokola moninga azwi bavérité ekobima nene esili te. Bavérité esili te. Vérité esili te. Mais entre temps moninga sabali topesa temps na temps. Ozo comprendre? Bato oyo bayebaki Grâce Tembo na bandenge moko boye, si mobali andimi abala ye mpo aza convaincu, ye mpe ti andimi abala wana comprendre ke maintenant sikoyo nakokoma mwasi ya liba ya libala. La vie c'est toujours comme ça. Bango baza basi, tokotikaka bastandi moko te moko te wana ti wapi? Oyo olingi mobala oyo, oyo abimi na mobala oyo, ti wapi? Vi nini wana? Christian, si on va chuter avec vous. Quelle lecture kosala sur Karine Mokonzi? Quelle lecture kosala na bami ya Karine nde toyebi bazalaki nde ekomi okelelo boye? Tant qu'un intellectuel, un message ko lancer na Karine tant que sœur na yo na entourage na yo. Nga message na lancé na Karine Mokonzi tant que ma sœur que j'aime beaucoup, na sepelane, c'est une fille très courageuse, abundana na bandenge na ye, eh, ba makambo mosusu faut pas pesa yango ba espace. Neti biso toyebani na biso toke mobali na azali mobali na yo. Okobombo nango kaka te ke ndenge mobali yango abala na ye obomi nini likambo yango. Peut-être pe lo te. Yango wana sikoyo ebakisi nini, elongo nini nde libala na ekufi ekufa te. Ozo comprendre? Donc le problème ezali grâce abali, faut opesa moninga chance kobwakela ye ba fleurs oyo ya bino mpe ekeya kaka un jour. Ozo comprendre? Soki ozala mpona kocritiquer, mpona kotelemela, kozala lokola ozo revendiquer bacompte mo bacompte à compte à rendre na moninga te. Nzambe alingaka bongo te, mpo Nzambe nde apermettre babala mwana mwasi wana lelo. So Nzambe alingi te mobali na mpe basi baza ebele na Kinshasa awa, mais pourquoi poni kaka Grâce? Donc amoni ke ye nde akovanda na ye, puisque nde tobalanaka ya pour le meilleur, pour le pire. Bandimi lelo kobalana na miso ya Leta, na miso ya Nzambe, na Nzambe apamboli bango. Bino bandeko botikali, baninga oyo bozalaki ya Tembo, Ivete, mokonzi, mokonzi ye soko mwana da star, mipesa na couleur ya bastar. Kongo kokota na ba combien de fois napesi ye baconseil na baémission nao? Bele. Ele donc a comprendre babilo mosusu okopesa yango bamplaire te. Ye lokola kopa momi oyo. Momi nini? Ya Grâce Tembo. Soki olobaki mobali nobima ye na ye, omoi teke yo mo mikiti na seke mobali yango alekeli na esprit. Alia atika babala mosusu. Tika abali mosusu. Eke mpe na bongo. Eke bongo. Sikoyo oyo bilo bongo oloba na télévision pwana moi teke eza yango, eza yango na parti te. Donc Grâce Tembo, ngai na bapesa conseil: zwa bakorto, tiala matoi. Oza comprendre? Tiala matoi. Libala eya facile te, toujours on ozalaka na combat. Faut tia bakorto na matoi, koyokaka yokaka yokaka te. Moto na vie azala na le passé. Mpe na monde na internet. Ouais, moto na vie te wana sikoyo edépendre na bango bane na jo ndenge mobali na olinga. So mobali asengi atika mosala, atika mosala mposi babali ye, mais babilobaloba nyonso baloba si mobali na yo, ozwa bakoto, tia na matoi. Le passé eza le passé. Mobali yango aza na foyer na Pointe Noire, aya abali maa na mwana. Abali yo, donc aza na foyer soki wapi, yo abali yo, apesi yo mbongo ekasi e baperte inutile, baere operdre pambamba. Donc yo so babali yo, bapesi yo mbongo, donc azala na foyer na Pointe Noire oyo na Gabon, etali yo te. Babali yo, oza reconnu na officier d'état, oza reconnu na miso ya Nzambe. Donc vanda oya mwasi ya libala, amela mapi yo, bamisu bayolela yu boyu te. Christian Siko, tomeka kosolo ata mokie mpo na la Chine. Lelo oyo mokili mobimba, bakamba na Karine nyonso oyo babibana Karine, chaque fois balobaka la Chine wana esunga Karine te. Mpo na yo, la Chine wana ndenge nini? Temps oyo nyonso toyebi, okotraite la Chine comment? Ce sont des papas, des mamans oyo baka na Karine, basungaka Karine, mais c'est comme si bamonaka mabe Karine asala te. C'est comme si tout ce que Karine asalaka mpa na bango ezalaka bien. Est ce que la Chine wana balingaka mpe na Karine amour ya solo na ndenge nyonso oyo oyebi, oyo oyebi mpona la Chine? Nasi nayebi so une fois, mpona la Chine, basunga Karine te. Nalobango mpe. Atia mwa voix, Christian Siko, vraiment, sérieux. Nalobango, moni la Chine, faut boyede Karine na carrière musicale oyo akoma nango. Karine azalaki chroniqueur, chroniqueuse pardon, alongwe na kati ya monde, apréféré musique et die bon musique mpe akota ye nango, es'adapte na ye, akomoke mpe na lindi moko, ou soit atikali musicien, ou soit atikali chroniqueuse. Asangisa te, hein? Mpo azala na rythme moko boye. Mais tant que bino boza babureau na ye, bafan na ye bachinois nde bobengaka bengaka na boyede boyede, leader d'opinion na bino par rapport ya vision ya etamboli. Ozo comprendre? Eza biloko mosusu neti ngai eloko na odéplore neti mpona Karine, eloko abimisaki kaka mobali wana azali mobali na ngai, mpo bato basala nango nini? Ezala yango na importance moko te. Mwana la Chine fa asa ndeti nini mpo na yo, Christian? La Chine fo asilikela ye. Asa ndeti nini? Oh, yo oyebi te Karine miso pisi ye moko. Oh, mobali ana asali kutu mobali na ngai, donc totize abetaki moteka. Toyeba ndeni. Kasi te soki azali mobali, seke bobetanaki te bongo te. Giselo oyo lelo asepela bala na Grâce Tembo, donc seke opesi Grâce Tembo fox bien, eza danger. Réaction la Chine ya makambo wana, tomoni eloko ota, Christian? Chine faut aider Karine. Karine, bilobela mosusu fo atika koloba, babilo mosusu ya mike mike akowanda olanda yango te. Moni leader d'opinion akamuta silence, bakarine fo akoma bata silence. Faut azwa charisme. Être leader, faut ozala charismatique. Okopesa baaccès na babétise mosusu ya mike mike te. Bato faut apesa o respect ya valeur, ogarde odimati wana. Mais biloko mosusu ya mike mike, okobanda osopanaka sopana nango te. Ozo comprendre? La Chine, faut pesaka Karine Mokonzi conseil wana. Il faut akoma charismatique po monde alinga azala nango lelo ya monde bacharismatique, akoma mpe charismatique. C'est là yo mpona ondima okoma osentir que la Chine epesaka ngi baconseil nde ti okangi na sala erreur, la Chine ekosalaka ngi ndeti nini pour que tokoma osentir mpe ke ta tomona mpe ta na basigne oyo la Chine mpena ekoma osungaka Karine etant que un intellectuel, Christian Siku? Bon, amiral, mpo na ngai, déjà na kati ya lisanga, soki motu moko, moto azalaka na monopole ya makambo nyonso, tu edépendant na moto wana, est ce que moto yango ayokaka conseil? C'est ça. S'il faut oyeba yango, ya na bato mosusu azala na groupe ya bato na ye be balingaka conseil te, hein. Mais lokola bato wana baza mpona moto wana, mpona intérêt na ye, ah, baotike kaka tambola bongo. Mais soki ezake motu ye moko ayokaka conseil, je pense que lisanga ya bato ebele ezanga te na deux ou trois personnes akoka porter les conseils. Est ce que na ye moko Karine Mokonzi ayokaka conseil? C'est ça le grand problème. Faut poser na baquestion: est ce que ye moko ayokaka conseil? Mpo la Chine, ndenge baza wana, je pense que balobaka mpe ntango mosusu ate leader eloko osala boya bien te, eloko yango kota te, opesa bata na gaz. Mais est ce que na ye moko ayokaka? C'est ça le grand problème. Bato ta mosusu balobaka na bango, mais ye, est ce que ayokaka conseil? So ayokaka te, c'est ça un grand problème. Video tozomona oyo akosise mobile bapublier wana siko. So oyebisa ngai biloko wana neti bongo. Sikoyo tokondane la Chine, tokondane ye moko, oso toloba nini? Eza ye moko acréa babese na ye, mpo eza moto ya babese. Christian, oyo nyonso toyokaka Karine, soi disant basérie moko boye mana edi edi atikela ye milimo yango, tomonaka nyonso oyo elekaka tout autour ya Karine aza apporté na mwa baesprit moko diabolique par rapport nde toyoka basérie moko, toyokaka baloba abima na edi. Est ce que oyoka lisolo? Bon, en tout cas, ngai, avec des rumeurs, nalinga kosala yango mwa attention moke. So oyoka yango? C'est ça, des rumeurs de spéculation. Nayoka yango comme rumeur. Ndenge nga mpe nayoka. Mais nde so tomona makambo esalamelaka ye, Christian. Makambo esalamelaka ye moko, aza maître ya corps na ye. Karine, c'est pas un petit gamin, amokolo, comprendre? Karine akozala na ba 33, 34 ans, plus ou moins 34 ou 35 ans d'âge. Akoli déjà. Hein? Akozala à 35 à 36 ans, amokolo. Donc ayebi mabe na malamu. Makambo asalaka, ye moko ayebi yango. Aza mwana moke te. So aza baesprit, seke baesprit ye moto alukango, ayebi place baesprit yango ezalaka. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. C'est réel plaisir de recevoir ce monsieur Christian Sikou. Christian Sikou, nous sommes arrivés à pratiquement la fin. Ouais. Votre mot de la fin, ma programme, on va dédicace na pour chuter avec vous. Merci, Amiral Chamala. Je pense que merci à ba mélomane, surtout ba téléspectateurs, surtout ya Congo Victoria. Mingi mingi ba dédicace privé na nga na ye moko le boss, hein. JB Kumaluta. JB Kumaluta oyo apesaka biso sous grâce toleka na kati ya télévision na biso oyo etelamaka partout du monde. Awa nakomi na suka, na opesa vraiment sincère condoléance na ye moko Mima. En tout cas, naza vraiment de cœur na famille, donc opesa programme to. Ouais. Donc nakomi na suka, nazopesa merci, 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 merci na bayanga nyonso balingaka ngai, bato nyonso tu basoutenir ngai na moment oyo nazalaki ya convalescent na hôpital ya Kitambo. Bato babengai nga mo bamessage mo manini. En tout cas, nakobosana bino te, puisque ngai naza toujours reconnaissant. Nakopesa merci, merci makasi bongo na moto na Nzambe Papi Kilima. Nakopesa merci, nakobosana te ve na ngai ya kati, le vieux Richard Kianda, moto moko bien, le vieux Richard Kianda. En tout cas, merci oyo ozosala mpo na ngai. Napesi susu merci makasi na le vieux Ale Tungu Pio, mokonzi ya bacontener. Nazopesa merci lisusu na Falon Musasa na Ornela Musasa, bato batiki nga te nde nazali na kati ya hôpital. Donc bato baede nga mingi. Nazopesa un grand merci na madame na ngai Rit Molisho oyo avandeli na ngai pendant 2 semaines na kati ya hôpital ya Kitambo. Atiki ngai te, azalaki toujours penepene na ngai. En tout cas, merci na yo mpe, amiral Chamala, mo bapele ndenge nde osala ngai mpo naoti loin, naoti loin, nati natelemi boye eza mpo bino bozalaki toujours mwa assistance, kotalatala mwa kobenga esalaka mwa. C'est bon. Napesi merci na masa na ngai Tony Isa. Napesi merci na ye moko le grand marketeur Les Kingonti, babasi batika ya nga te, bazalaka toujours na ngai. Merci na Guy Soloy, merci vraiment. Voilà, mesdames et messieurs, c'est réel plaisir de recevoir ce monsieur Christian Sikou. Anti-Choc. Il était bel et bien notre invité spécial. Na boso na boka moto moko na Kaira Savane. Kaira Savane. Kaira Savane. Mupepa sika. Kaira Savane. Nakoloba so nini? Masala nga dawa mupepa sika. Mupepa sika. Kaira Savane. Kanga komba fo ndo. Kaira Savane. Kaira. Kaira Savane. Kaira Savane donc mupepa sika. Voilà. Eh, de wana masala nga vraiment donc mona poto atongo mona poto sika donc kalamiti to zane na bakini awa. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. C'était un réel plaisir de recevoir pour vous ce monsieur Christian Sikou Anti-Choc. Si vous avez aimé cette émission, mesdames et messieurs, dites merci à notre équipe qui travaille toujours au four et au moulin. Merci à vous, Guy Solo, qui était derrière la caméra. Là, je vois encore elle, le prof Moïse, on va contrôler la machine, le montage. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent vraiment de partout. Là, je dis merci à vous, mon vieux Odilon Mampouya Boutique. Exemple, bon séjour à vous à Kinshasa. Merci à vous aussi, messieurs Beni Yoka, Auto Zedia, le seul agence au Songosala achat à voiture. Contactez ces messieurs Beni Yoka Zedia, au Somba voiture na Dubaï, au Somba voiture na Canada. Contactez ces messieurs Beni Yoka, tu seras jamais déçu. Merci aussi à vous, mon vieux, le seul et unique opérateur économique manquant au Totikani en Afrique centrale, mon vieux Chico Mabele, ma mère, l'ami personnel de Ferregola, je suis de Niasse. Régis, ceux qui mon vieux, Fumu Yabilel et Veto Salarande Toyokanaki, merci à vous, hein, Dadi Déplique et Pomba Niasse, quoi, pour l'assistance. On se retrouve à la prochaine pour d'autres invités. Abonnez-vous massivement sur Congo Victoria Télévision pour la suite de cette émission. Au revoir. Wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Info Perso ekolakisa moto na moto effort akosala mpona culture ya mboka social pe lisolo oyo moto na moto asalaka asalaka pe abundanaka awa nde epai balobelaka pe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko ya propre, otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwena mama soki olingi base awa te. Amiral Chamala mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata pe mama, lelo akosala lelango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira ba voisin.